News TV. Donc awa bi awa nde makambo toza awa topesaka makambo na ndenge ya chaîne. Merci à tous nos abonnés, merci na bato tout balandaka biso, merci vraiment na baoyo bazo kos'abonner, bo maximiser, bo meke mpe kopartager baémission, bopartageaka esalaka bien, botiaka mpe bacommentaire, poso otia bacommentaire na oyeba deya ke oyo mutu na nga aza wana azotala, en tout cas esalaka bien makasi. Lelo vraiment nasepeli nasala analyse, navandi vraiment nga moko naza awa nasala na analyse ya makambo oyo ezocircule, tobi oyo tolobelaka oyo eza na actualité na moment oyo toza na actualité ya Liteya Kanda. Ndeko na biso Liteya Kanda, toyebi ye ndenge abanda mosala na ye, abunda makasi mpo lelo akóma Liteya Kanda, mpo nkombo na ye ezala reconnu. Aza moto oyo asouffrir na vie, alobaka ngo asouffrir makasi. Lelo Liteya Kanda, Nzambe mpe asali ya bagrâce ebele. Liteya Kanda mati vie na ye mpe ndenge ekomi nango, akomi mpe kosan sortir mwa esengo mpe ekota na vie na ye. Aye kobala, ntango abali mpe apesi mwasi na ye valeur. En tout cas, famille tout, bato nyonso basepelaki, tomonaki libala Liteya Kanda ndenge ezalaki. Lelo Liteya Kanda mati, azosala bathéâtre, baartiste comédie. Lelo mapeke vie ya motu ezokoévolue, ezomata. Après ça, tomona ndeko ya biso Liteya Kanda alimwe, ayokanaka lisusu te. Bato bakoma kotuna Liteya Kanda aza wapi te. Ya biso toza biso bachroniqueur, toyeba deya makambo avant. Liteya Kanda akenda Poto, bakendaka banzela wana bakende Mpiana, akoma na Poto. Ken Mpiana azonga, Liteya Kanda atikala abwaka ngunda na Belgique. Ako mpe kuna Poto yango ndenge ezalaka kaka, makambo esimba te. Lelo Liteya Kanda barefouler ye. Bino moko bomoni baimage. Liteya Kanda barefouler, Liteya Kanda aleli, azongi azolela, azongi koma mpena ndeko ya mobali mpena azolela, esali mpena mpasi makasi. Yango nasepeli navanda tosala na mpe analyse, nalobela yango. Nayebi ke bino mpe ntango botala bokosala baanalyse na bino na ndenge ya kokoma, na ndenge ya bacommentaire. Donc komona kolela ya ndeko na biso esalaki mpasi. Yango wana heure moko tozoyoka ke batruquer ye, ke Liteya Kanda batruquer ye po baKen Mpiana etu ndenge bato bazoloba wana. Mais soki totali bien, Ken Mpiana ndenge aza wana, aza na nini mpo azwa moyen ya kotruquer Liteya Kanda? Ken Mpiana aza na mayele ya kosona mindele po atruquer Liteya Kanda? Liteya Kanda asala ye nini? Po kombo Ken Mpiana mpena ezokende, ye moto atruquer Liteya Kanda na bamani te, baza na nini? Mani te kuna akenda Poto te. So totali, tosala analyse bien, omona bafamille na biso maloba ke ngai nalandaki maloba Liteya Kanda, nalandaki maloba na ye na famille na nga. Nga nazalaki, nalingaki nazala, donc anga azala motu oyo angaka fungola famille na ye, po moto akenda Poto aza te. Ye moto ya liboso alingaki abanda na famille na ye, moto abonga aza te. Baloba wana nyonso ye moko alobaki yango. Alors ntango yo ofungoli nzela obanda ere moko, fo ozongaka nsima, otala nanu. Liteya Kanda, ozalaki bien awa na Congo, je ezokende bien, je ezokende bien. Biso bakongoli toza kaka boye. Ntango je ezokende bien, profite. Ntango opportunité eza, profite. Okokende Poto, obeti tour, obeti tour na Poto, otamboli na mboka, oza na visa na yo, tambola bafrance wana, bamboka eza ebele ya Europe, tambola, tambola baSuisse wana, otamboli, tamboli. Ntango otali mboka, ozongi, passeport no ezi valeur. Sukasuka kosenga lisusu visa, oke lisusu, otamboli, otamboli, ozongi. Po ntango osala mosala na Congo, okende Poto, okende bwaka ngunda na age na yo, ngunda tata mokolo, oza na bana, okotinda ata mwasi na yo te na bana. Yo kowelisa okende Poto mpe kesani, po ntango obwaka ngunda wana, ekozwa yo temps mpo ozwa mokanda mpo obanda kayu. Papa na ngai, olingaki owelisa Poto te. Poto mpe kende ya Belgique, Belgique Poto ya nini ya Europe déjà ekoma na wa Poto ya basi. Mpona mobali mpena fo ozala mpena soda makasi na ye. Oui, oza soda mpenza, na basoda makasi, mais il faut otala, kende ata Poto ya États-Unis, okokende baEurope wana, okendaka, obeti tour, ozongi, oke Afrique du Sud, obeti tour, ozongi, obeti tour, visa na yo déjà eza ya kovimba. Ti ozokende kozwa visa ya États-Unis, bakoboyela yo te, okokende kitoko. Mais kaka mbala liboso ozokende ka bomba moko, olingi obwaka ngunda, mpo na nini? Na Kongo awa ose retrouvaka, papa na ngai. Soki ozobunda na yo obose dire c'est inutile olela. Oyo eza eza encouragement, ozo ko encourager yo. Okobanda kolela bongo te. Na Congo oyo kaka oyo soki obundi obose yo moko okobose na nde obosana na makasi okomaki deya mosika bambongo okende kodepense wana mpona poto presse yango ya poto ya nini nga moka nayokaki lite ya kanda ke poto bandeko na nga nakamwaki ake poto atikali na poto kende poto zonga baartiste ya comedien tozomona awa ebele baokende bapoto bazozonga baoke bapoto ti sukasuka mpe otikali me kowelisa kaka mbala moko okei otikali ezalaka te oza na mwasi oza na bana okovanda wana kini obosi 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 otindi mwasi na yo ata na mwana moko bake deja obala deja mariage lete eyebi famille eyebi aza mwasi na yo okoboya ye jamais bolimbisa nga pardon bolimbisa okoloba boye na ba nini na monoko ezosimba te okoki akoboya yo te otindi mwasi na yo na mwana ti osalisi ma bavoyage otindi mwana mosusu tinda bana poto neti baeurope wana eza mpona bana yo bose dire na afrique ntango mwasi aza deja kuna bana baza kuna baorefule yo te bakorefule yo te mpo bapoto mpe ya kokende eza bapoto ya ba états-unis canada vanda na wana afrique afrique eza mboka na esi epesamelaki yo yo moko olingaki oboma moto wana omoni moto oyo bandaki komata na moto olingi okoma mosika ya mosika ya jete okoma danger me yo okende oka poto mpo oboma moto wana nyonso ça n'a pas de sens eza nango eloko ya kolela te omoni oyo nyonso tomonaka na mokili oyo oyo nyonso tokutanaka nango na mokili eza nzambe esi abongisa mosusu eza nango parfois balien ya famille mosusu eza basinga famille moyo okende mosika eza te ezobenda yo ezozongisa yango omoni voyage esimbi te mosusu eza ke nzambe ayebi lipamboli na yo eza na poto te lipamboli na yo eza na afrike lipamboli na yo eza na afrike te mpe ebandaki kopela ebandaki kosala na ebandaki komanifeste siko yo moko olingi okende kobombaka lipamboli na yo na poto okende poto lelo obandaka bakayu likolo ya kayu kayu likolo ya kayu hmm? yo moto osala bateatre na yo awa deja okomi komata motivation ezoya makasi luka omatisa mosala na yo okende liboso ndenge ovandi ndenge oye boye papa kozwa ntango ya kobanda kolela te oza soda makasi otelema bendele telemisa bendele esala mosala bunda bose okomoni poto wana ekomela osima ndako nga ngo na mwasi navanda na angola poto na angola eloko pamba me nazotala nanu poto naza na posa poto te na na posa ndeke nasala mosala na nga mosala na nga emata na s'en sorti mpo lobi nango efuta nga poto na nga ekomela nga nsima ndako nake poto nazongi base eza kini omoni ba patron minene baa na kini awa ba patron kutu ba star bavanda na poto te me bavanda na afrique tomona bawera baje bastar ya minene bakendaka poto me basala nini bazongaka kaka na afrique mpo nini makambo nde eza na afrique oweza okende poto mpo nini bose dire a na mboka na mboka no esi epesameli yo bose dire bose dire tinda ata bana tinda mwasi place deja evandaka ebongisamaka deja kuna lobilobi ti okokende na okozala na problème te me ti oye obandi kolela ozolela nini oza mokolo ngunda ya mokolo enano esimbaka te oyo comprendre ngunda ya tata mobimba lokola yo esimbaka te mingimingi ezalaka baminere mineur soki okitisa age te otia ata 15 ans seke yango baboyeli mpe ngunda mpo ngunda eza bamineur yango nde esimbaka ngunda esimbaka mpe bana mike mpe mingi mpe bana basi ata bana mibali ya mineur a ah, problème eza te mais yo deja oza tata mpaka yo mpaka deja sikokwaka ngunda okomona bakokoya so pendant 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans nyonso wana eza perte te mosala na yo esaleli banda siko okende okaneni yo moko ozolela ke nde na ye boye ata 100 dollar oyo naza nango te na ye ata 50 dollar oyo naza nango te soko soki ozalaki oyebi combien opedre eh papa na ngai oyebi combien opedre vanda na yo mboka na yo esi epesamelaki yo mboka na yo esi epambolaki yo makambo na esi ebandaki nango bien olingi okende kozindisa kaka ozinda na yo kaka okita ozinda noko okita yango poto kowela poto pourquoi Owela nanu poto mpo na nini? Owelisaki kokende poto otikala pourquoi? Hein? Osalaki eloko oyo ezalaka te. Eza erreur oyo esalamaki. Epo osala bijliga ya bijliga na mboko. Vraiment, hein? Donc lite ya kanda kotia souci te, kolela te, eloko e déranger yo eza te. Batu oyo bazo yebisa ke Ken Mpiana mutu asali boye po ba refouler yo, Ken Mpiana aza na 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 pouvoir wana te na kati ya vie na yo. Nionso oyo tokutana yango eza mabongisi ya Nzambe. Un grand merci, un grand merci à à talaka bato balingaka nga, aya na banda na kotanga bakombo na bango. Euh, ya Willy Musheni code Aya babi ya Willy Musheni code ya mboka nabosani yo te pourquoi pas Nikes Nikes garçon lolendo donc Nikes Nikes garçon lolendo en tout cas merci pour tout euh, talaka yo euh, tozo continuer mpe kaka na lisolo na biso bongo na nasepelisa su bato mosusu en tout cas bato baza tellement ebele okoma kokrakese nga motu mais je mandumbe mwasi mbiji pourquoi pas Rachel mandumbe euh, nabosani yo te rythme satu en direct de Luanda donc merci beaucoup euh, yango wana nazoloba bato mpe bazolanda ngai bo comprendre omoni mutu kotiaka makanisi ya mutu teke mutu intel asali nga boye mpo barefule nga ezalaka te eza mabe makasi ocomprendre mutu intel asali nga boye mpo barefule nga mpo barefule yo eza nango kaka nzambe mutu ya mokili yango akotia point na vie na yo te Moto ya mokili akotia ata virgule na vie na yo te, rien. Pe ntango bazosala po yo oza deja na Belgique, to nazonga nanu eh? Papa na ngai oza deja na Belgique, pourquoi pas okimaki te okende France? Belgique mambo mikanda na ezalaka pena un peu compliqué par rapport à France wana. Mpo na nini okimaki te okende ata France? Mais ozali ti ba refoule yo. Vraiment kaka ndenge oyebani bongo moto akopistona azalaki te. Nionso oyo okutani nango eza nzambe moto a permettre yango ayebi le pourquoi ya des fois le malheur est bon tolingaka te ntango okutani likambo moko ya pasi oleli mai misu no ekiti ke esili na vie na yo te nzambe ye moko ayebi pourquoi akutani so na makambo wana nzambe ye moko ayebi esika azomema yo Yango nalobaki mwana lipamboli eza na poto te. Okende poto boye okangami. Okende poto boye makambo no tout efrene okomi su koregrete ah nini etindaki nga po ebele baza na bapoto wana balelaka pe mais atalaka te kombo na nga deja si ekenda kombo na nga ekenda moyen nasala autrement eza te yango wana avanda kaka andima avanda Omoni? Mais yebaka yango ke oyo ekomeli yo eza Nzambe, eza mabongisi ya Nzambe. Nzambe alingi na ye te ke ovanda na poto olekisa ba temps oyo okoki kosala makambo ya minene na Afrique. Yo okoki kosala makambo oyo ba impact ya makasi na Afrique. Kolela te, kolela te, kolela te. Nyonso ekomelaka biso eza mabongisi ya Nzambe. Ata toloba basinga famille. Oui tomona batu nde ba donc famille wana ba voyageaka te famille wana makambo na bango esimbaka te donc bango nyonso bazalaka kaka na Afrique eh famille ekozala bango nyonso baza na Afrique mais Nzambe akozala kotombola ata motu moko te oyo mpe akokata tous les liens ya famille wana akokata tous les singa famille wana Nzambe azangisaka ata motu moko te Mais Nzambe atali ke lipamboli na yo eza awa. Po soki Nzambe alingaki ovanda poto nga ovanda. Nionso na vie kotalelaka bato ya mokili te. Soki omoni likambo esimbi te ke Nzambe moko atiki nga nakuta na likambo. Soki omoni ke okuta na moment ya kolela, Nzambe ye moko alingi nalela, ayebi le pourquoi. Parfois après avoir kolela no okuta na makambo malamu pe ya kitoko ya bien pe osepeli. Elongoli yo mpinzoli nionso, ebosanisi yo makambo nionso, ba douleur nionso okutanaki nango, obosani pe ozwi pe kimia. Kolelaka te, kolelaka te, oza mobali okomi na aeroport obandi kolela liteya kanda kanda nayebeli yo lelo pena mayi ya miso ekiti yo ah papa mayi ya miso ekiti yo mpona poto odepense mbongo mbongo eza, eza lokwa makasa okobuka mosusu Moni mbongo tellement nanu okufi te faut kozala kaka na experience faut kozala kaka na donc zalaka yebaka ke naza oyo eke wana ekende na kozwa lisusu plus que ça eza mambo ya mike solo babuka bango bandako bayiba bango bambongo ebele bayiba bango mais baboma ye te alobi ke merci seigneur. Tellement que naza vivant, bakati nga maboko na makolo te, nazo vivre pe nakosala lisusu ya minene koleka ata wana bazwi. Mais sikoyo ozolela hein? Un grand merci à Bunga Bouti hein? Non, vous allez Bunga Bouti à Kabone hein? Vraiment hein? Kaka nde nayebisaki bino awa bokozala deside bozala toujours branché. Donc tozo continuer kaka hein? Un grand merci à Bouti Bunga hein? Pourquoi pas Nikes Garçon Lolendo, taka Garçon Lolendo. Toyebi moto akopesa makambo na minute na kati ya Balenda TV. Balenda News TV eza ya bino, bo continuer ko s'abonner. Merci beaucoup. Tozo continuer kaka na sujet na biso nano tosi to chute to chute te. Muito obrigada a todos que estão me olhando agora. Partout oza vraiment Angola partout. Muito obrigada pour tout. Ya. Nazonga sikoyo na sujet na ngai. Papa na ngai en tout cas faut ozala makasi. Liteya kanda yo oza moto okobimisa mai ya miso te. Nzambe ndenge aza na eza ba mai ya miso bato mosusu epesaka ye pasi. Ekomisaka ye mal à l'aise. Lokola ba mai ya miso na ba biso oyo. Donc nga pena so na bila bando lela naza na posa eloko moko boye nakozonga te so na bandi ya koderange Nzambe en tout cas napesaka ye mal à l'aise nazwaka kaka na journée wana en tout cas arealisaka. Donc kolelaka te. Eza na bato mosusu yo oza kaka ndenge oza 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 moto oyo otombola famille na yo. Kaka ndenge oza bakenda bapoto te yo okokende mpe bana no bakokende famille na yo okokende libota no ekokende na nsima na yo. Nzambe kozala atali ke na poto kuna okozwa moyen ya kofaire voyager mpe bango te. Yango omoni ke alobi vanda na Afrique. Na kati ya Afrique awa okofaire voyager famille na yo, okofaire voyager libota na yo, donc ofaire voyager bato ebele. Kaka na Afrique awa osala mambo ebele. Poto eko déranger yo te, poto ekolelisa yo te. Papa, obandaki mosala na oyo te mpo mbongo bakozwa ya liboso te, mbongo oyo te eza boye nakendanga poto. Non! Bakendaka poto, bakendaka poto bongo te. Oza mobali, oza na foyer na yo, oza na femme, oza na bana. Okowelisa kokende nanu poto yo moko nanu te. Po otiki mwasi no na bana, mwasi owuti obala sika, otiki ye, oke poto malgre bovanda na bino depuis kala. Oke poto po ozwa mokanda esengi ba 2 ans, 3 ans, kota nyonso wana siko mwasi no na Afrique papa yebisa nanu. Atikala na Afrique avanda. Boni osala effort na ofaire voyager oke poto oui ozongi obimisi passeport na yo osali effort ofaire voyager mwasi na yo ofaire voyager bana na yo baza deja kuna yo okendaka kaka ozongaka me mosala eza bato ebele baartiste comédie ebele bakendaka poto basala nini bayaka ti bayaka mpona kozwa mokanda na poto bose nanu dire Bose dire awa na Afrique awa pesa makambo mpena poto na yo eza ya yo omoni poto poto no ebombami okanisa te ke poto na yo ndenge eza wana esili okendaka su poto te te poto na yo ebombami yebaka ke nga oyo eza oyo eleki esi eleki ya malamu mpe ekoya ekopesamela nga bapoto oyo ekomela nga nsima ndako na loke na kozonga me okotika mwasi na yo na Afrique na bana te Oke poto pourtant bana baza mike fo wela nanu pe bana bake bana poto bake kokola na poto. Mwasi otiki ata molayi boye okende oke poto otiki mwasi fo me mwasi akende na bana. Omoni bana so bake poto papa ata oye bako oza ovanda na ngunda te. Eh oza deja na bana oza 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 parent ovanda na ngunda na ndeni. Me bana wana bana wana bakolobela yo. Mwasi na okoki epe ata na zemi aboti na poto eza pe kaka pona bien na bino moko pe kaka mais linga kosala te ke owelisa kokende na poto na owelisa kokende poto otikala oza na chaîne na yo oza deja patron ndenge oza wana biloko no etalamaka ba theatre no etalamaka osala ba gag no ozokotisa makambo eza makambo eza okolela te oza nano makambo nano ebele Oza na gaz ya ebele. Okolelaka te, eza makambo mikie oyo okuta nango eza makambo mikie. Etungisaka yo te. Na vie ya des fois le malheur est bon. Omona malheur oyo okutani nango likambo moko ya bien elingi eyela yo, il faut okutana na coup ya makata ntango okutana na coup wana après makambo wana ya bien ekomi koya. T'inquiète. Yo tata mokolo boye ovandi na aéroport obandi olela ngai ngai ozolela obimisa mai ya miso ozoganga ozolela pourquoi mpo na poto poto elelisa yo na ndenge nini c'est quoi ça poto ekolelisa te poto ekolelisa te oza deja mokolo. Okende poto te, kovanda bangunda wana ekosimba te. Na poto wana oke mpena mutu mpe akobranche yo, akosoutenir yo, amonani te. Koma poko okendaki te, ozonga. Soki okendaki, ozongaki na yo nde nyonso eza te. Oza artiste comédien moko oyo oza déjà reconnu, oyebani. Lelo yo tomonaka bamusicien bakendaka poto, bamemi baartiste comédien, bake bake mpe poto, esili mpe bazongi. Bakende ebele, bazonga. Sikoyo na boye, un musicien moko alingi azwa yo, bokende poto, akobanga mpo kolingi otikala lisusu. Baartiste comédien kutu ya kala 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 bakenda bapoto, baweka, bamema. Combien de baartiste comédien baweka, bamema, mais bazonga, baza na Afrique. Siko poto ekomia bango nsima ndako, bakokende mpe poto, ake pena renier. Tala Esobe. Esobe akende deya poto kala, abandi okende poto kala, mais lelo sikoyo Esobe aza wapi? Ana Paris. Bavideo emonani, Esobe aza na Paris, azovivre, aza je moni. Bongisa nanu esika owuti, bongisa mabele na yo, bongisa, prépare yango, sala makambo minene, sala biloko mokotela po mbongo. Tonga bato ebele bakende ya poto, bavanda, bakosa sortir, bakosala mambo minene te. Yo oza na Afrique, oza na bamoyen ebele ya kosala mambo minene. Okofungola makambo ya bien, ekotela mbongo. Mbongo eza na Afrique, na Afrique na biso oyo mbongo eza, mbongo eza te. Bato mosusu balobaka, bato mosusu bayebaka Afrique te. Nazalaka na mi moko na Facebook, atuninga: "Ovandaka na bino?" "Avandaka na Afrique." Abi: "Ah bon, Afrique mboka riche, Afrique mboka ya bariche." Abengaka bongo un mondele. Bayebiki Afrique eza mboka ya bariche. Na Afrique, ntango oza batala dola do asoda makasi, obundaka, ozanga te. Papa oyo na batio déjà, makulu eza déjà oyo mpenake ekoma kosala yo mpo s'en sortir. Lelo yo ozolela poto mpo barefouler yango, kolelela osali combien de temps? Oumeli te. Siko batango oyo osalaki wana, so ozalaki awa, oyebi oyo orate o makambo minene oyo orate. Papa na ngai, en tout cas eza mpona baencouragement na yo. Naye mpona loba mabe te, mpona chrétien mutu te, eza kaka mpona encourage yo. Kolela ekofuta eloko te. Kotia makambo na motema, ko stress wana, soki ozotia yango, lobi lobi toyoka batension, bacrise. Awa toboyi to perdre yo. Toza na posa, oza na makambo ebele ifo kosala, nano osali yango te. Nzambe atomboli yo mpo kosala makambo ya minene, mpo s'en sortir. Eza te ke mpo okende mpo tokangama, non. Nzambe yebi le pourquoi ozongi awa. Omoni, donc nyonso oyo tokutana wana mokili, eza Nzambe nde moto apreparaka yango. Zwa kimia, zwa kimia, zwa kimia. Donc Nzambe moko ayebi le pourquoi. Yango kaka nayaki nango nalobela. Donc oyo mpe akozala na liloba na yo, batika na se wana. Talaka, bozongisa bacommentaire te, ekosala bosoutenir nga ndeko na bino. En tout cas bosoutenir ngai, bopartage baémission, bopartage mpenza balien ya Balenda News TV. En tout cas ekosala plaisir à tout. Merci pour tous nos abonnés, bato tu balandika bana na ebandeti na suka. En tout cas merci vraiment, esalaka bien makasi ntango botalaka. Nasepeli vraiment, nalela bino makasi, nabondelaka mpona baabonnés na nga. Bozalaka bien mpo bozwaka moya kotalaka, mpo bondima koyambanga na bandako na bino. En tout cas merci beaucoup. Merci aussi na bango bazotala, kos'abonner te. Continue mpena s'abonner, esalaka nango, ekutaka nango te. S'abonner, en tout cas esala bien makasi. Merci beaucoup, tomonani à la prochaine. Bisous, bye.